Mbote nabino ba Congolais au bozomi penza partout dans le monde entier pour na Rolanda chaîne YouTube nabino Congo Live au le belarabino actualité politique ya mboka na biso Congo. Lelo penza te kokuta na bongo na moko ya ba diaspora uti bongo na mboka ya Londres o azali bongo Tshisekediste pe proche ya IDPS mola mboka Jean Chims Mutala o penza ayaki na mo circonstance moko ya matanga kufela ki papa mais rien n'empêche le roi azali mola mboka o alobelaka bongo politique ya mboka na biso Congo to solana e sur actualité ya mboka Congo. Mbote mona mboka Mbote mama Joanne en tout cas na sepeli mingi nde boyambinga na mboka ndengo uti koloba na yaki na Congo pona isengote na yaki kokunda papa nanga papa abokoli ngai papa Valentin Kabui Mouya. Alors nde sengi ke na passage na kutani pe na bino na sepeli mingi nde boyambinga alors to ko partager muke la situation politique, situation sociale au naza komona na kati na Congo. Merci mingi. Congo Live yangonde. Oui, mwana mboka Jean Chims. Lelo yo penza oye na mboka na biso Congo, oye tango penza to komi na nouveau président oyo po soutenaka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi o azali ko kamba mboka Congo 100 jours na ye to pe ba travaux pende ko sama mboka Congo okuti Congo ndenge ni kaka ndenge zaki bon soto ndenge zaki banzele bukana to constant no penda ezani na ndenge oyo okuti Congo. En tout cas, nous allons remercier tout d'abord chef de l'État. Dans le programme, il y a urgence, il y a 100 jours. Nous avons vivre, bien que nous lobby que nous n'ayons matanga, mais cela n'empêche que nous avons la paix moi mouké, nous avons kotala ngamo kopo, koyoka, biyoka yoka donc ezamabe. Na tamboli na moni en tout cas programme angwezo kende très bien. Coup de chapeau na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, le président de la République démocratique du Congo. Nazomona misala ezo tambola baso de mouton ezo salama malgré nazomona de l'autre côté ezo sala mwa bambouteillage mais eloko balobaka ke soki ezali ne bandeli ekosala mwa pasi tango ozomona ndenge ezo salama mais tango ekoma na suka tango misala tout ekosila nde bomona bambouteillage esili pe bobandi ko bénéficier siko na yango. Mais pour le moment en tout cas nazosenga peuple congolais aza la patient po bakoki kotonga eloko kaka lelo te na tongo basisi yango na après-midi donc ça doit prendre du temps. Alors, on a qu'à attendre que biloko moko solide pour la penza donc il y a makasi. Et ça que non tant mi pepe koya bambula biloko wane pomoki donc faut que vous avez la patience et puis total la penza donc des makambo qui ne dont malembe malembe. Là on a aussi un peuple congolais, c'est la patience, la patience. Merci. Oui, mwana mboka kasi yo moniete banzele ko tongamara kitoko kasi na o etali bongo bosoto na mboka Congo c'est comme si gouverneur azali ko sunga penza président de la République te pour apesa ki bongo ba mosolo na ba bourgmestre ba meka un peu ko assainir ville kasi ville ndengo tozo azali ko tambola rien ne marche salité ba poubelle de plus en plus bosoto za ko baksa mboka Congo lo banya likambo. En tout cas, merci maman. Na cause la franc nangamoko côté bosoto eza penza mingi regrettable po nazo tambola nazo mona ke en tout cas ba poubelle c'est comme si ezali ko bougeter en tout cas loko na donc ezali pasi komona po bosoto nde me ma maladie donc bosoto nde me maka onyo tuzo mona lelo bat baza ko bela tout ça soki to lobi Congola comme une espérance vie à 39 ans ezali kota l'environnement nini au Congolais donc aza ko vivre. Donc Congolais za ko vivre na kati ya bosoto. Et là on a za ko senga na o wana gouverneur o ya koti. Asa la biloko lokola gouverneur o ya précédente Kimbuta te ye amekana nkota la problème ya bosoto parce que nazo remarqué que des fois bazo longola bosoto na kati ya ba terrasse mais bazo bimisa baza ko tika ngo ka ndengo wana. Siko soki mbule beti lisusu bosoto wana susu ezongi na kati ya ba terrasse. Et mbule beti dernièrement il y a d'autres personnes ba fungoli ba dal na bango pona nini po bosoto nyonso tout ba toilette ba excrément nyonso tout et kende na kati ya ba terrasse likambo wana ezape likambo donc il y a mentalité tokolo ba bosoto bien sûr gouvernement ko zo pe donc ba mesure ye nani plutôt gouverneur akoki pe ko sala musala mais nini yango ezali kati na makanisi na biso ba congolais parce que nazo mona bato baza ko mela na bango donc ba milangi ya mai bazo boaka ba sachet partout alors ceux qui to se conscientiser biso mo côté pour na tocha bo peto kat na mboka na biso et aux alango ka ndengwana
mais en tout cas gouverneur oyo toza kotalela ye topesa ye en tout cas mpo na nga wana eza opinion na nga totalele inane ekoka sikoyo tojuge ye parce que auti mpe koya sika auti koya sika donc mais totia ye mpe maboko tokotia ye na ndenge ya mentalité na biso eloko nga nalobi nakokoloba do yango wana. Oui, mwana mboka toyoki openza na kolobela gouverneur na biso Gentilly Ngobila olobeli likambo congolais sengeli a changer mentalité kasi miko elekaki chef de l'état ye penza alobaki bongo message na ba congolais nyonso eza bazwami na Congo na diaspora esengeli na biso to changer mentalité pour na Congo moko fort uni pe meilleur na ebité eko bana biso changer mentalité na ndenge nini. Nazo remercier tout d'abord chef de l'état. Oui, chef de l'État azali mwana ya diaspora. Et loko oye développer ba pays au place toza ko vanda ezali mentalité. Mentalité ezali développement ya mboka. So mentalité eza mabe mboka erozinda. Ndenge zindi pendant 50 ans pour mentalité eza ya mabe. Mais ce que moni chef de l'État a ko nuancer sur la mentalité, c'est parce que avandi na mikili ya poto. Ayebi ke loko o esali lelo poto ezala to enviaka yango c'est la mentalité. Yango moni naza ko pesa ye vraiment merci. Ce qui a ko nuancer sur cet aspect ya mentalité donc aza na raison. Pour mentalité nde ebomaka to ebongisaka. Ce qui est négative et oboma. Ce qui est positif en tout cas et otombola mboka na biso. Donc o ya lobi message na ye wana nga na yambaki yango na sengo. Malgré bato mususu bazo luka basala ba polémique là-dessus. Kasi ya bien zo rêver na Congo mais est-ce que na minute sengeli na biso to rêver ou bien ezala bongo concret? Mais ce qui a lobby ko rêver c'est-à-dire ezate que no muto azo lota. Alingi ko lobezali expression kaka muto azo loba ke naza ko mona na liboso tant tozo kende donc vision ezali ke no azo mona liboso tant tozo kende ke no Congo e kozala kitoko parce que auti ko kota. Alors, ce qui est batouaza kolobakeno, ils rêvent le colandoto, mais il ne faut pas comprendre sens ya lobeli. Ils ont seulement expression, il y a s'exprimer dans ndenge wana. Mais yo moko siko na ndenge ya mukolo, mais kana nuko tia makanisi. Et date que no alali azolo ta Congo moko boy so ki ndenge nini te. Ils ont des visions que ceux qui to sangisi makanisi na biso nyonso tout, to travailler ensemble to simbani loboko na loboko. To komona Congo na biso eko changer. Donc azolo bela likambu ya changement dans l'avenir. Parce que na minito ya bandi musala et ba fruit ya musala na ye ekomona na bobele sima ya mikolo. Et le chef de l'état azali ko lobande yango wana. Ba tout siko faut pas comprendre et batika makambu ya ba polémique. Ba comprendre que ba polémique et même biso na esika mon côté. Merci Mama Joël. Oui, papa Jean Moutala, Lelo Penza, chef de l'État, d'ici le 17 septembre, Arosa déjà na Belgique, na Mikilia Poto, Kasitomoni, ba combattant, au Bazali Penza, au Bazangambo, au Bazali Nangambo, IDPST, disons. O toko kotanga ba papa namso ba bokechu ba commandant eso bango penza ba sangani pote ba loba ete mona mboka président Félix akokita na Belgique te pour kutana na mokonzi ya mboka Belgique kuna to ebite est-ce que ko simba na ndenge penza ba pongiseli ba musu ba uti na ba Londres ba uti na ba France ba kiti penza bazali bongo mobiliser pona kokweisa président Félix Antoine Tshisekedi na ebite okolobani na likambo. En tout cas, maman, ngai ezo sekisanga soki ke no batu moko boye baza ko se luguer contre président balobi ke no ayate tout ça, c'est comme si poto eza ya bango, ils sont minoritaires. Hein, baza muke. O balingi président Félix baza talebele biso tozali. Toza ebele pe to koyamba ye. O bango bazolo bana do osala manango te. Ezaka ba rêve. Siko omoni siko façon nga nazolo ba rêve siko nde yangwana. Po batu moko wana ba incita ki batu awa na ba violence kolobake non soulèvement populaire et salama na ba sanzo eleki le 30 juin mais tout le monde a que non soulèvement populaire et salama kité bato na bazana bango na ba rêve moko bo bazo lingaka ko diviser peuple congolais pour rien moment o ezali moment ya division te moment o ezali moment ya to sangana to démarrer mboka na biso kende liboso bango bazo zongisa biso sima na ba propos moko donc haineux eza penza donc bien te ozomona ngana yebi bato lokola ba bokechu et puis na lobaki yango dans une émission précédente auto salaki na duplex
que mutuloko la boke tu adana leso moko ko pesa batute boke tu adana ginera ko bina bambunda c'est un danseur mutu ya musique nini folklorique alors a commis na poto mutu ana commis leader na ebite ki leader na ya nini parce que il y a beaucoup d'intellectuels beaucoup d'intellectuels oyo baza kolanda bokechu ngazo kangwa soki bazui ba diplôme na bango do ba chewapi président bakoyamba en tant que chef de l'État le président de la RDC bakoyamba te que non azali président ya UDPS donc il faut comprendre que non sécurité tout d'abord o ba belge bakosala pona président et ça sécurité moko ya chef de l'État aza président ya pays bako permettre te n'importe quel individu aya osala di n'importe quoi. Mais ceux qui vont protester, ko protester les anango babilo moko démocratique. Bakoki na bango ko protester contre arriver na tout à fait normal. Mais ndeba kendete na babilo moko donc il y a violence. Parce que so ba ken na violence, ba kuta na pena violence parce que ndenge za wana ba tupe bazo yamba président ebele bazo longa ba États-Unis, bazo longa ba Corée du Sud, bazo longa na ba Chine, bazo longa na ba Allemagne, bazo longa na Ukraine, ba Congolais tout, baza mobiliser. Alors ceux qui balingi suko to s'affronter sur le terrain. Et d'accord bango mais biso za bato ba côté kuna te biso za bato non violence to kotangi sa bango ndeni démocratie zalaka. Baya na ndenge peut-être ba protester mais baya na ndenge ba insulte te, baya na ndenge violence te. Oui, mon mboka, lelo openza gouvernement Ilukamba, ezaki bongo investi na palais du peuple, programme naye a présenté kiango liboso beli du peuple na habité et loko nini penza congolais ko kozela na gouvernement Ilukamba o ezali bongo na 65 ministères. Est-ce que le gouvernement ezali bongo investir rapport et bimi des programmes plutôt et bimi est-ce que changement Congolais cause la changement dans le gouvernement Ilukamba? En tout cas, on nazali optimiste. Naza optimiste penza pour na yebi que vision en chef de l'État de vous allez appliquer. Et yaza na yeka premier ministre oyo a osala makambu mukonzi azoloba. Donc naza un espoir. Soki ke nonga naza na poto vie eza quand même bien eza normal. Mais soki na na Congo na moni nde bandeko nanga baza ko souffrir. En tout cas ça me fait mal. Mais souhait nange zali que non gouvernement oyo ya sika ekota na musala penza na ndenge penza ya bosolo et ça la pona peuple congolais à se retrouver parce que misère on aza komona oyo eza misère oyo président Félix a ko créé parce que hier azwimboka pas même une année misère oyo ezali auto vivre depuis 32 ans ya Mobutu et puis tu ko vivre encore 3 ans lisusu ya Laurent Désiré Kabila to vivre yango 18 ans lisusu et quelques mois il y a président sortant oyo donc bato babomi mboka na ndenge moko donc ya kosakana te bato babomi mboka na ndenge kosakana te boko sa bon sous coalition te mais likambo ya coalition wana ezali likambo moko tosi tolobelaki yango do bandakala donc faut comprendre que passation de pouvoir esalami biso toganye baélection bango sikoyo bazalaki majoritaire na parlement et biso tozolanda mibeko batexte nde ezoloba biso tosali coalition te que non coalition moko kaka tika tosala mpona plaisir non c'est parce que bango bazalaki na majorité na parlement et yango wana sikoyo tosali coalition na bango bon bomoni que toza na combien de membres donc il y a cash ceux qui 23 je crois mais ceux qui total en principe toi bato moko peut-être te que non tokozala na ba membres ou penza donc il y a nombre o baza sikoyo dans na gouvernement donc coalition wana ezali coalition moko kitoko bato babanga te po bako travailler selon la vision du chef Félix Tshilombo Tshisekedi. Merci. Oui, toki olobi penza bazali bongo ba ministre bazali bongo 23 kuna na gouvernement Ilukamba na ebité ko kapé CG Kabuya topé président Jean-Marc Kabound bango ba ko beta CT na likambo etali ba cabinet ya ba ministre esengé na bango te bati ya ba membre ya ba famille na bango ezalaka ba combattant o ba bundi et puis ba ko pesa déjà ceux qui 70% na bango kuna na parti na ebité est-ce que likambo faut ko bete la penza mingi ba ministre c'était bon esengé na bango te na cabinet bati ya ba membre ya famille na bango. Bon, ngai na koloba ke non secrétaire général ya IDPS na président donc vice-président donc de l'Assemblée nationale, il y a parlement donc Jean-Marc Kabound, bazana bango na raison parce que on a ba pratique qui a passé. Il y a yo ba pesio donc kiti yo zo mona ba congolais o baza compétent pour basala na yo
yo faut que ndekozwa mwana tata leki na bino baleki ya mwasi na yo babilo kana de onde ezoboma mboka parce que soki totali bien biso ozana modèle oyo ya poto na poto soki bapesi yo poste jamais omona mundele ake azwi tata na bango azwi mama na bango azwi bamama leki na ye ezala ndenge wana te bazwaka mutu selon compétence na ye mpo aya aservir mboka na ye mais bapratique wana ya kozwa bamembre ya famille kozwa bacamarade koprivilégie kaka baoyo oyebi yango nde ezali koboma mboka yango nde ezokabola biso congolais nyonso azali kolomboka oyo faut se retrouver soki aza na badiplôme na ye en tout cas faut se retrouver kolongola makanisi ke non azali mutu ya nord azali mutu ya sud azali mutu ya boye tout ça yango nde osala bien unité nde toza kosenga ntango unité eza kati na bacongolais yango nde osala ke no mboka na biso mpe totravaille tolongola bapratique oyo ezongisa biso nsima wana eza bapratique moko donc ya bien te quoi ngai nazokondana yango mpenza avec force. Oui, mon amboka lelo penza gratuité de l'enseignement au chef de l'État à Yebise Kibiso, école primaire de première tina 8e primaire le quoi 2e secondaire et ça la bongo gratuite éviter qu'est-ce qui est gratuit pour qu'on a l'école penza gratuité au ka ba komo senga bana 100 000 il y a fourniture au 40 000 aussi longtemps chef de l'État table ronde de Salemaki et le bac qui était Minerva les abons gratuits comme si qu'on senga bon gratuité on paye le quoi de au monango et ça le quoi les simbi bien teto et ça on paye ndenga chef de l'État le bac qui obe bazoli la sombongo sans pour autant bakambi baye ba makambo. Bon, na motuna no olimbisanga mama na yebite ba oyo baza ko continuer kosenga bana mbongo parce que loko nyonso to avaya koloba yango faut zala na ba preuve na na preuve moko te mais eloko nga na yebike chef de l'État lobaki gratuité enseignement primaire na secondaire je crois et vous allez donc année oyo na septembre et yango nde pe tomoni parce que mingi même na poto bandeko na biso o baza de l'autre côté bazali ko changa tembe to sala barbecue moko bandeko na so baza kolanda do bayebi balobi mais gratuité enseignement est-ce que rosalama mbulo to kotala mais lelo na si bazolanda nga baolanda émission oyo bazomona ke no esalami mais soki ke no ezali na batu mususu baza ko continuer ko senga mbongo en tout cas on a évité mais esengeli ko investiguer ko yeba ke mbongo wana bazosenga yango pona raison nini onga na yebi budget za malonga te bekol batongi te nini chef de l'État faze na tonga bekol budget za malonga et plutôt que ne bona gratuité. Bon, on a comprendre que ce qui est pendant mboka na biso. Pourquoi faut topé ça yango temps et belé ya kozela ceux qui mu konza mboka lobi que non gratuité enseignement c'est comme on dit que non gouvernement ekokoka. Ya za mutu te que non ayeka ka boye ala muki na tongo alobi loko o ya yebi que non au salade. Donc il faut qu'on ait confiance et puis qu'on souhaite que non ait marché. Pour nous on c'est comme si ba congolais musu bazana ba esprit ya que non alobi boye esimbate poto zomelaye. Mais tant que aussi mbaté tozomeli bana ba souffrir ce sont des congolais ozomona de sengeli na biso tango ya zuma kanisa malamu biso to appuyer yango mituna eza nango mabete mais ye moko azako yanola keno ego simba donc ce qui ego simba to pesa yango chance bana na biso ba kende classe en tout cas ba fouter logoté na ba o bazo senga mbongo na yebite soki ezali nini mais gouvernement quand même ye moko ayebi neni na olandela ba biloko wana komona ba o bazo senga mbongo bazo senga ngo pona nini. Oui, mon amboka to komo poussa moke na cette émission na biso. Lelo penza comportement ya bandeko na biso ba politicien to komona a penze ko sepelisate komona mon amboka honorable Mike Mukeba ye penda a ko ndongwana na politicien papa na biso Mokia. Toke kuna na ngambo ya Daniel Safu ye ba ko ndongwana na mona mboka Zakari Bababaswe et surtout que Daniel Mike Mukeba ye penza azabongo na 17 plaintes o ba kotisa kiye pona ndenge ba ko lo ba benjir ndazali ko inciter ba politicien misusu esengeli mokola lobby déjà lundi azala bongo na parquet comment na penda mwa makabwana ko benda na ndenge zo salemana o lo bani ezo kitisa politique congolaise to pe ko tombola mboka na biso. Bon, ezali situation moko maman o ezali regrettable pour nanga parce que batouana o baza ko finga na baza bana mikete ce sont des pères de famille baza mikolo et puis ce sont des hommes politiques ozomona comment na bango na ba réseaux sociaux ko finga en tout cas eza ko honorer pena peuple congolais mais eloko monga na koloba ezali que Gabriel Mokia na yebi ke aza mutu ya matata mais ko finga comme tel donc na yebi na ngote mais ndeko Mike Mukeba ye na landaka ye uta poto na za kolande bandakala pe na tika kolanda ye
Nadaka kolanda ye liboso pour na mona ki azali quand même na ba idée moko ya bien tout ça azali na banalisme moko ya bien nazolanda ye mais na yo comprendre sima ke no Mike Mukebai akomi muta ba polémique muta ba injure ko finga ya za na ba problème na ba tout presque ebelé muta za na ba problème na ba tout ebelé azaka mutu malamu te po ba loba yo ozu problème na oyo ozu problème na oyo ozu problème na oyo est-ce que ozaka mutu malamu lui il parle beaucoup en parlant beaucoup azo bimisa pe makambo ebelé o pinza donc eza yango te ngana yebeli na benjure mais conseil moko donc ngana kopesa Mike Mukebai ezali amekana nous kota la marche na ye pour azali parlementaire provincial n'est-ce pas mutu andenge wana azali mutu o batu baponaki pour akende pour représenter peuple mais tant yo zo représenter peuple avec des insultes des injures siko peuple wana tango banda pe ko finga yo sikoyo okoloba nini batina ki on a parlement wana te provincial pour kende kuna pona ba injure. En tout cas, donc, je suis contre. Bangomi balé, basali faute. Ya ko fingana, mais ba mekana n'kota la babilo rande wana tout cas ko honorer ba namboka te. Oui, moi namboka to comme bon na suka. Na bosani pona Zakari na Daniel Safu yango namona ba banda babilo ko wana donc banda kala. Na kopesa bango peka conseil baza mikolo batika ko lakisa biso ba scène wana donc ce n'est pas bien. Conseil nga na kopesa bango donc yango wana. Mais namon a rappelé bon moi na lisusu eza mingi kate na Daniel Safu. Daniel Safu lui il se dit quinois yende mutoa yaki abotama awa. Et les autres sont des kuyakuya. Bon soki na moni mutoa kititi na ba niveau ya modèle wana. Et pourtant pays haut depuis les pays bato ba diriger yango ce sont des kuyakuya. Ozomona. Ce sont des kuyakuya. Ngana za awa donc ngana botama na Kasai. Naza kuyakuya mais gardien nanga donc na banda awa na mboko yo. Je suis arrivé ici à l'âge de 4 ans, na Katia Kin. Donc je suis quinois. Pour naïbi koutou don mboka te soki zandengenin. Vous comprenez? Mais tant qu'on y a ça consulté batu ba kuya babo et tout ça. Tout ça bande comme soupe baza ba kuya. Baza ba camarade na ba Eliezer, batu ebele. Mais comment est-ce qu'ils se sentent soki azo ba bilo randengwa? Alors nga zo mona keza ba débat moko do ya bana mike, il faut ba kola. Batika ba injure, bango mi balé en tout cas na opesa bango conseil, batika ba injure. Ce n'est pas bien, ils ont honoré banana bangote, basina bangote, na ba famille na bangote, ils ont honoré peuple congolais à Tamouké T. Merci beaucoup. Oui, moi l'amboka comme na suka, mo tuna msia suka et ali bongo. Lelo penza moi l'amboka CG Kabuya ya lobaki était IDPS diaspora ezalaraté petika ko exister té. Oh biso to yebi tant to IDPS c'est qui n'a pouvoir té mingi to mona rande IDPS kuna na ngamba ba diaspora ba ndeko bunda pona kimé kota la mboka pona IDPS zo penza pouvoir na tango penda ya lobaki était IDPS diaspora ezalaraté bino ba IDPS bo ndako soutenir IDPS na diaspora depuis kala et ça rab no neni po bato mingi ba benga nga bata IDPS diaspora ba regretter na comportement na éviter yo po banda soutenir IDPS lelo te tango yoka ki penza lilobana ke IDPS diaspora ezalaraté oyamba ke ngolo lengeni. Bon, ce qui est non, secrétaire général à IDPS Augustin Kabuya, ça là qui va déclaration personnellement na tikala ekolanda yango te. Mais ndenge yo za kolobela yango, bon, naza pe na confiance na yo, ce qui fait que à cause de la lobaki yango maza mutu. Mutu azalaka soki peut-être donc batandeli miko, akoyi pe loba biloko mususu, o yemo kwa ya réaliser que non eza yango te. Ngana yebi que non, IDPS diaspora ezali. Et puis, bato se retrouver dans la carte, il y a gouvernement. Il y a donc des gens qui se retrouvent. Mais tout ça peut être belé. Nous avons une émission où il est qui. Diaspora total, il y a un karaté que nos diaspora, ils kaka Europe, ils kaka Amérique, ils kaka soki Asie. Diaspora, ils allient, les Congolais, la communauté congolaise, ils se retrouver à l'étranger. Que ce soit en Bénin, que ce soit en Afrique du Sud, en Angola, aux hommes. Dans l'Amérique latine, tout dans les Congolais sont au Brésil. Et là, toujours diaspora. Alors, biso souhait na biso ezalité que non, dans Moutounion, surtout il y a diaspora, les aya awa se retrouver comme ministre, comme soki nanité. Souci na biso ezalité que non, peuple congolais a se retrouver na vie sociale. Tout le monde a que non social à Congolais et en tout cas ils ont amélioré et que bakomi kolia. Donc 3 fois, bakomi komelati, bakomi na accès na soins médicaux, hein. Donc c'est ça donc notre souhait. Mais ba poste babilo ko wela wana donc ngazo mona teke non et ça pena litomba ce qui a lobaki ndenge wana en tout cas et cause à la peut-être donc à juger na ndenge ya bien té c'est une erreur peut-être qu'il a commise aux hommes mais
diaspora, il y a IDPS et Zali. Et Zali dans l'Europe, et ça partout dans le monde. Merci beaucoup. Oui, tu as souka. Merci Penza. Moi, il y a souka mukwale. Tu as dit qu'il y a souka te. Attends, si matin à Londres, tu peux na na duplex tu kuta na kaka poto lobela makamboka ko lobani na message no ya souka pe bambote na baonyo so bakula. En tout cas, merci mingi ndenge Congo Live boyambinga. Maman Joanne, comme on a exemple moi hein ko prononcer yango na sepeli mingi Congo Live elandamaka mingi parce que eza site moko donc eza TV moko oyo penza ezali ko éduquer pe bato au moins donc to sololi awa to sololi pe na ndenge moko ya bien tozolando ebele des milliers de gens bazolando na poto. En tout cas coup de chapeau pe na musala oyo zosala pona yebi ke ba TV ebele to tika kolanda yango parce que baza ko inciter bato na haine tribale. Ozomona déjà bien té ba émission lokola ba oya binonde o ba congolais bazolanda na diaspora et puis partout na sepeli mingi ndebo ya mbinga awa et na sepeli mingi komona bandeko nanga ba congolais na sepeli mingi komona mboka na pesi merci mingi non na cameraman na biso Guy Guy na sepeli en tout cas donc nzamba pambola bino mingi et ndenge na lobi na yaki matanga nde esali ke no bon bolukanga bo moninga bo yaki kotalanga pe na matanga na sepeli pe mingi pona soutien na bino. Et nazalika a coupé Sambote na madame Nangai Yvonne Ebengo na Londres. Et là mon ina loba ngana muluba madame Nangai za mutabandundu. Boye la biso tribalisme te tolingi ngote. Toza bana mine o bazali 50% baluba 50% batabandundu. Donc tolingi ne kona biso fayulu tolingi bande kona biso ba mokia tolingani. Donc tolingana et là on a encore bande yangwana na pesi merci mingi na bana nanga Dorcas Mutala na pesi merci na Beverly Mbote donc na Beverly Mutala Johnnyven Mutala Léogas Mutala bangonyo surtout dans Namboka Angleterre na pesi Mbote na Jean-Pierre Choma camarade nanga na pesi Mbote na Waye Sumoro Kalika Lala famille nanga mobimba donc awa pe na UK donc na pesi batunyo surtout Mbote en tout cas merci nzamba pambola bino. Merci mingi papa. Merci. Oui, Balandia Congo Live Télévision, merci pour vos acquis et belé pour Rolanda Bisso, l'émission na Bisso, na Molamboka, Jean Chims Moutala, Oazali Penza, proche, il y a eu deux pèses, Tshisekedi, et Yamakila, au Penza soutenir chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, na Eve, na Makambonyoso, Oya Kosala, Zako soutenir en Penda de près ou de loin. Merci, na Ozaki Bongo, na Sima Caméra, Guy Botambela. Merci, na Balandio, ba soutenir depuis Mkira Poto, na Moni, mon vieux, et à les mamale, motema alors, Makuebo, ya Macha le plus serviable de l'Itonge, Trésor Siasa. Nabosanité, Junior Madeda, le rassembleur de l'Itonge, mon vieux David Olito, un tonton doux de caractère, Jean-Sibo, mon papa social depuis États-Unis, Père Richard Maka, na maman Wivine Sevolo na Lyon, Ngalabino Soginza Mazongité, tout le monde a dit na Nicolas Zali.